Babi www.congoyasika.com. Ya bosalela biso baémission, toyokaki, bolobelaki mambo foot, toyokaki culture politique, toyokaki, mais est ce que tozalaki bien informé? Est ce que bolukelaki biso information na source? www.congoyasika.com, c'est-à-dire que site internet ya sika ye na makambo ya sika ya boleki biso na kala, mais biso oleki bino kaka na sika ya tuba, mpo bandimaka to na matosi, tu baningisa ngai, tu baningisa ngai, tu batelemisa, pardon, natelemi esilo mama matosi nde bomi mboka tuba, mpo bandimaka Kongo ya sika na matela tuba sani tokokweyisa ngai, nakwei te, me nazali tuba, pardon, telemisa ngai. Kongo ya sika boleki biso na kala, me matosi ezalaka na ngai ya biso. Babi inauguration ya Kongo ya sika eza le 19 juillet. L'excellence dans la simplicité toujours. Nolita message. Exprimez-vous. Émission oyo bolingaka, oyo toujours bolandaka, elelo na cadre toujours émission na bino Exprimez-vous, Poto Makambo. Tozali na basujet ebele ebele oyo tokolobela. Entre autres, tokolobela ndenge poto lelo ebebi. Poto Makambo, balobi na émission na bino Poto Makambo, balobi kindumba ekomi.